Internet oyo botanga na www.didmasuki.com. Tozoyamba le géant, ye tobenga ye le géant ya Switzerland te, mais le géant ya Europe, vieux Willy Mamona, vieux Ngando. Alors d'abord toremercie na ndenge andimi invitation oyo na émission ya Vie du public. Alors vieux Ngando, tozodébattre sujet moko awa, likambo ya basi ya Poto. Ndenge nini basi ya Poto bakotika mibali ya Poto, bakokende linga mibali na Kinshasa? Okopesa avis na yo mpona likambo oyo? En tout cas, s'il te plaît, la respect na ngai, nako répondre. Bolaloba na eloko moko. Omoni, basi ya Afrique, mwasi azaka mwasi, azala na Afrique, azala na Poto, azaka mwasi. Basi oyo lelo tozala bango na Poto, bautaki mpe Afrique, bayaki mpe baidela bango ya bien, babala, bazala mpe babota bana lokola bamasta mosusu. Tozala bango mpa bamipanzi nanga ledi. Soki okozwa bango, babengisa mpe basi, babala, zwa sukoto, babala mpe babala, zwa mpe kote kuna te, zwa mabato mpo amonakela aza ngambo kuti ola koloba mibali baza ebele. Sikoyo Poto yango, bato tu baya, vie mpe eza mpasi, mais l'heure mosusu la vie, bato bakosala vraiment mpo bazala motu moko te. Soki bakokipe yo te, la vie eza mwa mpasi. Mais problème eza ndenge nini basi ya Poto bazotika mibali na bango na Poto, bazokelingaka mibali na Kinshasa? Te, bakotika mibali na Poto mpo partout zo bazangaka te. Basi ya zoba nde bakotika mibali na bana na bango mpo bakende kozwa mibali na Afrike. Mwasi oyo ya mayele, mpo bawutaki Kongo, biso towuta Kongo, moto abotami ya bana na biso, biso te. Mwasi oyo ya solo, oyo babala ye mpo asonga famille na ye, atika mobali awa, akende kozwa mobali na Afrike. Ate kutu mibali yango Afrike, vraiment, si bamoni basi mabele telema, baye koluka bango, balala, bakanisa. Biso tozwaka basi oyo mabele etelema bango mponi oyo ya mabele etelema bakoya te, kaka oyo mabele elala, balala mpe bakanisa. Eloko nyonso elala ezalaka bien te. Mais il paraît ko biso mpe mibali ya Poto tokomi konéglige basi na biso awa, yango komopesa. Te, mobali apota konéglige koma mwasi akwesi mabele, abotine bana mibale, misato, mina néglige te. Problème na biso, Didier Masuki, yokanga vraiment, tokoloba makambo, tokotela moto te, tofinga moto te, mpo tomoni trop. Ekozala première fois nalobala makambo boye. Ekozala eloko moko, mobali ya solo oyo aza chef de famille abengisi déjà mwasi na Kisasa, mpo ape basi bazalaka ya mindele, ya bekole ebele, ya bandumba mpe baza. Abengisi mwasi oyo alinga, aboti nde bana, akotiki mpo akende ailleurs mpo asala nini? Eza nde likambo simple. Soki ka émission no oyo batalaka yango, nafingi motu te, na kritike basi te. Mibali mpa bakombo aza, azalaki ye mpe azwi, atiki mwasi ne mpo azwa baso mpe oyo arevaki rêve ya moto. Eza bato baza mo, basi na mibali toza ndenge moko. Mais question no kotuna ngai ya basi, mibali ya zoba mpe baza. Soki otuni ngai mibali ya zoba, lokola mpe mibali ya zoba atiki mama la bana mpo akende kaba mbongo na libanda, baza mpe. Mais kimobali oyo otuna question ya basi, mwasi komona ezalaka déjà mama, koma mwasi kozala Helene. Lere azwi mobali, abanobota bana, bakobenge ma Helene. Mais na mibali, Didier petit na ngai, yo kobengaka le mosusu vieux Ngando ya Willi Mamo, eza normal. La basi babenganaka bongo te. Yo kobenga mwasi na nga mère Christine, mère Kingandi, mère boy, okobenge mpola respect. Donc baza bamama. Pasi soki tobongi te, bato nyonso te. Basi babongisi mpe mibali baza, mais mingi babebisi mibali. Tala kala nga, Didie, kala nga namoni petit moko akolekala ye. Naza contre bato ya théâtre te, balingaka nga, balansaka ngai. Master na nga Remi Kilola aza producteur, azali moto ya théâtre, azalaka na bango, basalaka na bango. Mais l'heure basi bakende lula bato ya théâtre, faute ya bato ya théâtre te, ezali faute ya basi. Bato balingi komona bato ya succès te. Ezokola ngai nazala succès nanga ndenge yokangi nga boye, mwasi moko aluki yo, abengi ngai atake mobali, vraiment eloko esalaka la koboya vraiment. Mais ngandi mpola yeba préservatif ezalaka, maladi ezalaka, mais la kondima mpola aza moto. Moto te alingi balove ye, balela ye. Banzembo ebele eyembana, tokotanga bakombo te.